Mais sikoyo eskinzi ntango yo omoni motu aye kotikela bino biloko buza na mbongo kofuta ye te oza na limelo na ngai ya palere mpo nini loyanginga eloko na regrete ya mama kuta sisi nga loposo na yo mpe mobali no moto apesaka bambongo ah. ebele apesaki yo eloko te nga biso yo wana respect te obala te nini te me lokola olinga mwasi bolingi nani papa apesa ko nzela okoti mpo na respect te okoma koya te lopango na yo pete Nalobi soki namoni yo ndenge eza soki nakanisi nalobi epai na yo nde na suka oyo kutu moi nalongola ndambo ezali te kasi zela na biso tokende epa mama nzele il faut ka idéologie ebiki vie na bino baki forme mpo cousin na nga pablo kin makambo vio bos yo afamia bos bendele kuya te liboso lupango kami moko akala nazala na vie nanga na koluka papa nanga mpo anive papa bokilo oyo bokilo no pene ya soin ya propre J'aime la télé number one. J'aime c'est la différence du monde médiatique. J'aime la seule meilleure chaîne numérique de la planète. Voici les réseaux de la vie, les réseaux les plus fiables. Montrez amis intime. La vie change avec Jimidor. Jimidor est là pour nous communiquer. Elle est là pour nous donner l'espoir. Elle est là pour nous cultiver. Elle est là pour nous rapprocher. Jimidor. Oh, l'initiateur c'était Yondinga. Akanga Masolo. La chaîne par excellence. Oh, numérique. kasi yango nde na biso wana soki okutani ezaka likambo opesa yango mbongo wana bapiroka nyonso esilisi nanga komi kaka osokola otandi na singa bayebi fe nasomba bapiroka mosusu ya sika ata 50 euro ka eh, yo tozala nde ba euro te ata 50 mille kwanza nakela ata mwa 4 piroka na change mwa elongi mikolo eh, ndenge eza wana oza mwasi na ngai eh, verité ngai nazali arc-en-ciel mobala lolendo eza na mbongo moko te okoki kosenga ngai nakoki kolemba na yango mpo napesa yo naza na barelation ibele claudia le barcelone moto alanda 25 mboloko na zamba 24 bakufa na pema na deyo nzinga hmm? wana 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 nde babengaka bango ikabula bitumba bapaster eliage ye moko kutu deyo nzinga fula atala ata fwaka fwaka yo lokola ozalaka na bango ekipi mpe pola te ndenge naza koyebisa yo boyi verite nazali pwelele hmm? eloko nini okolela kabele nalobi ya kobanga te miriam coiffure ah, mais yo oyebi bango hmm? ah, kasi bimisaka deja yo oloba mingi omona oloba opesa te nalobi boyi zala kimia hmm? bato nyonso bayebi ngai nazalaka na mbongo oyebi soki ozobimisa mbongo nde na pema hmm? Respiration change. Nalobi nalobi soki namoni yo ndenge eza soki nakanisi nalobi epai na yo nde na suka oyo kutu moi nalongola ndambo ezali te kasi zela na omoi lobi ntango oyaki eh. nabosana kotuna likambo lokola nakotisaki demande na ngai nabakisa makambo ebele te osaka mosala ngai naza homme d'affaires tosalaka mosala moko na bapaster elia julio na bapaster luka tosalaka nalobi biso toza ba homme d'affaires Homme d'affaires on est prêt ani. Emma Tambo na Genève. Toza na bango ba coopération moko. Mais bato ya mokili bakokana ke. Obi avant-hier mama kende osomba biloko. Aye na Trabajador eh, bato oyo bamemaka eh, bacarburant wana. Eh. Oyebi natikali kidiba ya kofixe regard lokola kaka yo. 9000 yango te papa zoka 4000 te ekosimba te okutika awa na kimbangu te mama nalobi ya biloko ezali poids papa ata yo moko mpenza awa kaka na kimbangu wana prince ti awa oke osenga 9000 eza poids nini ata oye na biloko yo kolaka te mpo na nini? Mandefu wana ozwa yango ya pembe ya pamba. Yo mpena moto ozopesa yo alobi na yo 9000. Est ce que 9000 wana ndako eza? Bongo ye alobi na nga 9000 mama, soki ofandi nga nasala. Mais fallait que soka kodiscute kuna. Sikoyo naza na nga nango te. Nayebi te mwasi wana sokanakuzonga ndenge nini? Kola ko kola Biloko wana ezalaka te, oyo bosali ezalaka te. Nalobi yango kwelili, ezalaka te oyo bosali. Alonga wana biloko ye po boy apres nini ka? Ah, laisse-moi sentir. Zala nazwa 4000 napesa. Te, 4000 ondima yango te. Te, nakondima yango te, ezalaka te. Wana ta yo motema mabe, papa, yo motema mabe makasi. Ata naza motema mabe te mama, eza mosala ya pasi, mosala oyo natangila yango. Soki otangeli yango papa, est ce que awa kaka na point awa 9000 mbongo yango bazolokota? Nzambe, nakombwa Nzambe. Yo mpe ndenge oza wana solo. Tala na tai oyebi ti mama kutu aotombokela ngai, nazoganga ke bino bona mbongo te, bofuta ye bino. Nazotala kaka jeune yango wana, soki lokola yo na tai na makolo na mutu alataki kutu ndeti bachapeau wana batrabalador balataka wana. Mais sikoyo nde naotala ozala bandeko ebele. Ngai naza na bandeko ebele ebele, bakija baza bandeko na ngai. Ndenge eza wana, leader ndeko na ngai, nalobi baza ebele. Mais sikoyo eskinzi, ntango yo moni motu aye kotikela bino biloko, boza na mbongo kofuta ye te, oza na nimero na ngai epalele, mpo nini loyaninga te? Na regretter mama kuta asisinga loposo na yo mpe mobali no moto apesaka bambongo ebele, apesaki yo eloko tenga biso, yo ozalaki wana nde osisaki makambo. Ngai pala kobianga ngai nalingi korépondre na ye kopesa mbongo wana, bambongo moke. Ndenge eza wana, naza koyebisa yo, ngai deja nalangwa yo. En plus naza koyebisa yo, tianga nikisi ngai napoza yo, nayebisi yo makambo wana, tianga nikisi. Bapeti nanga biloko, bapeti nanga mpena bino bokufa mpo na nga. Nga naloba yango, nga bakobetanga masasi mpo na yo ve. Talaka na obetaka baforme boye ve na ngai moko te na balwanda. Peti na ngai, bapeti na nga azali na fils Ekiala, député na congolaise, mobali ya mobali ya mwasi na ye, mobali ya mwasi moko bafanatike ebele, mare Olive, mare Olive, mare Olive, mare Olive Atemina, mare double, mare double wana mutu na nga. Donc so toke kote kuna, ye apetaka forme mpe atekaka combo ya cher na congolaise. Bino bapeti na nga na kobranche bino, omoni congolaise wana na bamasi ebele, bagi Kalombo, BCBG. So asalinga mwa play moko boya, combo ezala bien. Papi Mangumu, porte monnaie magique, azala na bato na. Et puis obosani, olingo obosana Ibrahim, Ibrahim moto ya ba display wana. Wana motu na yo oyo otindaka nga chaque jour. Biso tokende epa mama Nzele, il faut ka idéologie ebike vie na bino bazalaki forme po cousin na nga Pablo Kin makambo. Vio boss, yo afamia boss, bendele kuya te. Na ndenge ya trafic tolongola pere wana, telefone epa kadikadi maboke te. Yango wana mpena lelo foto balia liboke amela mwa eloko, okoprendre. Famille Kingi. Biso ye. Tozawa. Kingi te. Nga na yo. Allez, tokota, toyeba. Ah, fo tokota kuna mpena. Yo bana atemisi karo liboso. Otanga biloko te, yo otanga biloko te, yo yo biloko ya boye te. Wala porte petit tampreta okota. Mpe na biso bambongo prêtre de prêtre. Etilanga sapato, etilanga fungulunu. Toza vie nsima na yo toujours. Aotimbela, aotimbela o famille prêtre. Silence, une minute de silence. Bonjour papa. Yo d'abord lopango ya tata na okoti mpe na makelele, prêtre prêtre wana respect te. Obala te nini te, mais lokola olinga mwasi bolingi nani, papa apesa ko nzela okoti mpo na respect te, okoma koya te lopango na yo, prêtre prêtre, okosala tapage ya lopango na. Papa bolimbisi, papa na nayeba nga natemisi kaka salite liboso lopango. Kami moko akala. Tata na eloko. Nanga na fe nanga na oluka papa nanga mpo anive. Nakonikola. Papa bokilo. Oyo bokilo no pene ya soin ya propre ya kolukaluka penepene te. Papa naye koluka nayaka na nga nabimaka nakoti nakoti nabimi me lelo eza jour na yo papa. Dia no mata dia nde baloba na portugais. Naye kozwa papa tobeta mwa tour epa kadikadi mabokete omela mwa ewaka olia ntaba olia mpe na liboki. Lelo eza journée na yo. Lelo gwa papa. Wana eloko te. Eloko ezali papa nabimi pamba te. Yo po ntina mesene na yo. Na kombo ya Nzambe na kobiso verite. Wana eloko te. Fiere te. Ekoboma yo eloko te. Une minute de silence. Ma femme, on a repessé bisous. Mama internet. Mama internet. Mwasi ya pembe. Yaza hymne national na ngai. Bébé. Eyokani. La mama. Bon papa. Papa. Tozokende déjà na papa, tozokende na papa, tokende pa kadikadi mabokete, papa alia liboke, alia ntaba, amela mwa ewaka. Papa, tokiti papa. Lelo eza mokolo ya kosepela. Sino mwa avance oyo. Oyo eza nano avance okita nano esprit. Bana lelo Opianga respect ezali te. 300 kwanza tata osisa ambiance nafutaka chomika nakota kar nakota palais eza mama mike ozaka avant goût. Angola Okiti malamu. esprit. Angola eza mboka bana bana esangisi biso tokobota na Angola okosala koboni. Mwana ake azwi mobali nde alela ndako mpe bakoti na bango okosala koni. Aki Angola. Ake mpe azwi nzembe na ye kobotela na ndako no okosala koni. Mobali aye ameki papa abi papa te zwa mire osomba te eloko olongola 300 lisusu opesaka futa transport. Tata ya zoba asali nini azwi na ye atie mpe na poche. Tata ya zoba. Ozozoba te papa. Ok. Mpe en plus yo tata na ekole. Papa tokende. Mongala. Ngbandi. Mongandi. Komono boye. Comme ne Okoza Salvador. moyaka te. Comme ne Salvador. Yo tata na ekole. Nga pena na muyombe papa na pena muyomba 100%. Ndeko ya vie ya Queen. Fungununu ngai yo. Fo. Fungununu. Funi nini? Fungununu papa. Papa ebi mingi ba portugais. Yango wana yango Ok, ça va. Papa tokokende. Ça y Papa, nga na différent. Eza tele oyo yuma na yaka akangaka singa na Wana toro vie. Toro moko Obeta boye. masolo na Mais ye. yo ata kobenga moninga toro. Yo moshanjaka na mbate. Mais oui, eza ba écriture. Biloko akanda. Eza ba écriture. Longwa, longwa. Eza ba écriture. Ah, Même comment on pesa awa. Comment mama ezalaka awa. Tout eza wana. Eza Eza pamba kwinde. Biso ya combien? Angola eloko malamu. Mère internet. Ye moko maître Ye moko Kangi masolo. Ezali yo. Très très. La vie change avec Jimidor. Jimidor est là pour nous communiquer. Elle est là pour nous donner l'espoir. Elle est là pour nous cultiver. Elle est là pour nous rapprocher. Jimidor. Oh, l'initiateur c'était Yondinga. Akanga Masolo. Jimidor. La chaîne par excellence. Jimidor. Oh, numérique. Jimidor. Oh, number one. Jimidor. Oh, bien se communiquer. Jimidor. Ah, TV. Jimidor. Jimidor. C'est les raisons de la vie. Les réseaux les plus fiables. Les réseaux les plus fiables. Oh, Montrez ami intime. ami intime. La vie change avec La Jimidor. vie change. Oh. Je me donne un number one, je me donne la différence. Je me donne Yade Ondinga, je me donne Ekanga Masolo.